vous édifie. Combien de mbanda mobile nazo zola yo? Soko tali mbanda yo leki na nyoso. O leki na nyoso. Mobile tala mwasi yo mbanda kezola yo. Soko mitali yo moko o leki. Mais pourquoi bazola ko mbanda? Mari de nomme makaba bouton na nzoto, femme na mère ba bouton na nzoto. Ato pakola ba kisa ndenge na ndenge, bouton si la raté. Bouton si la raté. Et ça est fait à mari to femme de nous. Yo zola nangai. Il y a plusieurs choses peut-être dans le bon pour le temps. Au sein de ma monsieur les qui la radio comprend la raté. Au sein de mon balai le rotemba la benga au bokabwana. Kobo te za passe. Kobima ko zoa za passe. Moi on s'en sortir et ça tout ça. Et ça me salaire boutou ya diable. Au diable ça na pour ça à paralyser vinaï. Nzamba moni ngozo lela. Ngozo ne ko nzamba moni. Ezambati ngai. Celui qui rêve Kende va prêcher la vérité, dire la vérité aux gens. Il y a des sabots qui n'ont pas de pour finir dans le camp. Tant que vous êtes là, bando qui va se mettre ma bouche. Tant que vous êtes là, bando qui va se mettre là. Tant que vous êtes comment, bando qui va se mettre là. Non. Et comme il peut temps, yo se mettre là. Banguna na obe ba bebaler là. Et comme il temps yo mettre ma bouche, banguna na obe ba quoi na c'est. Parce que au même la citation haute. Peut-être yo ça a 10 ans, 5 ans, 15 ans, 20 ans. Comme cette femme elle a souffert pendant 12 ans. Moi na motion a dépassé nyonso za ki na minganga. Marie de la bengana munganga bengana Marie de nuité. Marie de qui m'a kombo moko. Les noms de Jésus-Christ de Nazareth. Média, la chaîne qui vous édifie. Partage nabino esika nyonso bozolanda biso. To sambeli poto banda programme na biso. L'Éternel Dieu merci pour la grâce na yo. Merci pour la faveur au coup de biso le solelo na kata EHP Media. Tikete nyonso tokosola lelo otokoloba lelo ezala pa lokumu na kombo na yo na kombo na Yesu. Amen. Nzambe apambola biso de partout oyo bozolanda biso. Na pesi merci na Nzambe oazali mopesi na pema azali mettre à temps peut mettre circonstances oya permettre les sous yabino musali na Nzambe les prophètes grévistes et ratakate aleka pona côté abiso sango malamu na tongo na lelo na ko partager biso le message que le Seigneur m'a envoyé, le message que Dieu m'a dit pour venir partager avec vous. J'aurais déjà partagé ça dans ma chaîne Moussousou na bandeko Moussousou basala qui édifié et zamba ebisinga lobi kende na EHP Media et za na bana nga baza ebele kende au partager message o. Premièrement, on appelle ça qui biso témoignage le lengeni nzambe abimela kinga. Tant nzambe abimelanga, nzamba pesa nga message moko, abisanga lobi gréviste, je vis la souffrance de mon peuple. J'ai attendu leur cri. Na mondenge bazonyo kwama, na mondenge bazo souffrir na ba maladie, na mondenge bazo se souffrir na ba esprit. Et je t'envoie comme mon serviteur aller donner la solution na ba problème na bango. Solution na kombo na ngaite mais solution na kombo na Yesu Masia. Na tongo na lelo na yeto parler thème moko ça très capital. Oisonyo kola ba vie ya bana nzambe ebele. Oisonyo kola ba pasteur, oisonyo kola ba sali na nzambe ya basi mibali, oisonyo kola ba pakano, oisonyo kola ba centre ba sœur en Christ, oisonyo kola monde entier sur 100%, 85% oisonyo kola monde entier à ce qui concerne phénomène mari et femme de nuit. Marie, femme de nuit, il y a un message oyo tango nzambe apesi nga ngalobi que n'est pas que peuple nanga bazonyo koma na ba phénomène Marie, femme de nuit. Na kolinga lelo to tanga na kata Bible pour te comprendre une chose, nazana mokanda na nzambe na Jean le chapitre 10, le verset 10. Il est écrit ceci, le voleur ne vient que pour voler et tuer et détruire. Alors les voleurs c'est le diable. Le diable a mis moi en Satan, mais le diable utilise ses acolytes, ses envoyés, ses démons étant sorciers pour combattre vie Yamuto. Et par la définition, tu dois savoir une chose, c'est quoi mari et femme de nuit? Parce que je vois plusieurs gens, mari, femme de nuit, mari, femme de nuit. Et il y a en profondeur, c'est quoi d'abord ce phénomène, mari, femme de nuit? Et il y a qu'à vie Yamuto. Mission principale na bango ezali na Jean chapitre 10 le verset 10. Il vient que pour détruire. Mari de femme de nuit par la définition,
Ce sont des esprits inquibes, sikibes, envoyés en enfer pour détruire la vie de plusieurs. Mari to femme de nuit, aza démon inquib sikib, batindi ye na monde de ténèbres pour aya ko bebisa ba vie ya batu ebele. Mari de nuit, aya kapona ko bebisa libala ya mutu. Mari de nuit, aya kapona ko bebisa santé ya mutu. Mari de nuit, aya kapona ko détruire corps ya batu. Nakata organisation démoniaque, nakata organisation du diable, mari to femme de nuit, ce sont des démons géants. On va travailler en collaboration avec le diable pour détruire la vie de plusieurs personnes. Nzamba tininga na tongo na lelo na ko partager message onayo parce que yo za souffrir na ba mari de nuit. Na koyebi so ba symptôme ni mari de nuit. Amemaka na vie ya mutu ba conséquence nini. Lolenge nini mutu akoyeba ke ndenge nga na za awawa na lo sentir ke na za na mari to femme de nuit. Na koyebisa yo ba porte d'entrée ni salaka mari to femme de nuit akota a opérer et lolenge nini mari de nuit amemaka na kata nzoto ya mutu tango aussi déjà azali et la façon ni ya komema intervention rapide pour na koluka délivrance na yo authentique nzambe akango la vie na yo. Première des choses tu dois savoir mutu aza conduit to aza rempli na ba mari to femme de nuit akota lolate. Osala moi si te mobile que ça soit rôle na yo salaka na église. Que ce soit un serviteur de Dieu. Lorsque tu as un esprit, s'équipe ou équipe en toi, mari to femme de nuit, au côté de l'olate. Yango moni nzambe tanga moni souffrance à bato. Nazoti nanga le bigrevis kende. Nabi sakabato une fois, une chose, nzambe atinda ka n'importe qui te. Pe nzambe atinda ka mutu pamba pamba te. Lorsque Dieu appelle une personne, nzambe abengaka mutu na mission moko. Okokopon tangu nzambe azobenga Moïse, azopesa Moïse mission moko, akende ko délivrer peuple na ye. Yemoko Yesu tangu azoya sur la terre, mission moko Yesu ayaki nango sur la terre, ezalaki pona ko délivrer bati. Ongo soma na Bible zoloba, l'esprit de l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint pour délivrer les captifs. C'est-à-dire quoi? Moto azana kati ya emprise ya diable. Moto azana serba symptôme ya mari to femme de nuit, azamutu oyo nzambe ayaki pona ye. Po amema bokangolami na kati ya vie ya moto wana. Na kolobela lelo quelques signes pour comprendre est-ce que ngai nde naza awa naza na mari to naza na femme de nuit. Mari de nuit babengaka mari de nuit parce que pas ya mwasi a se manifestera attaque mobile. Babengaka femme de nuit parce que pas moi na mobile a se manifestaka étant que mwasi. Lolanga ni nokoyeba kendenga naza awa naza na mari to femme de nuit. Première des choses, olala kana buto solo tandoto ozo sangisa nzoto na muto. À cause de la muto yo yebi to muto yo yebite. Parce que un esprit a soit forme en nzoto nyos. Mari to femme de nuit a cause de forme o nyoso ya lingi. À cause de forme ya mwasi, à cause de ya mwasi na yo, à cause de forme ya mobali na yo, à cause de forme ya papa na yo, à cause de forme ya ndeko na yo bien connu oyo yebite. Parce que tu dois savoir une chose, lorsque le diable a opéré kanakata via mutu, diable a mi bomba maka, alinga amila kisa la personne oya santé, ase kasaka. Ase kasaka. Parce que le diable a mis la kisaka oyazate. C'est-à-dire, le diable se cache à cause de l'ongamutu alati. Ozola na butu, ozolo ta noto, ozo 500 zoto na mwasi to na mobile. Na ba noto no pe okolamuka, o sentir lokola mutu ase akolema mutu uti déjà kobima na mwasi to na mobile. Ou bien tango okolamuka, o sentir na kata nzoto no esi o baby. Osolo tandoto osalisaka nzoto na mwasi na mobali. Soki biloko ani osala manakata vina yo. Peu importe la situation où est-ce que tu dois chercher Dieu. Tu dois nous appeler. To sambela pona yo, to chasser esprit wana. Parce que koya nanzela mama kulu tata mwasi noko. Mari to femme de nuit. Osolala, osolo tandoto, oso sangisa nzoto na mwasi. Eza déjà symptôme. Premier signe que muto yo asa déjà atteint na phénomène mari to femme de nuit.
wana ya liboso ya mibale epa na bana basi ayaka mingi na ba règle douloureuse soto komi na période na yo nalobaka na batu boy moment ya ovulation ya mwasi eza moment moko ekosala mwasi pasi te oui eza moment ekosala mwasi pasi te parce que eza moment ya fécondité ya mwasi bazolakisaka ya mwasi oyo aza fécond il faut apprendre ce que moi nayebi bible ezoloba mwasi akoyoka pasi na ntango akobota mais na moment ya période ya mwasi oyo soki mwasi akomi na bate ya période na ye akoki jamais koyoka badouleur mais yo za wana ozolanda ngai combien de douleur ekangaka soki olingi okomi na période na yo fo mela bakisi faut s'abatonga parce que douleur makasi na libomo ozo bate okosala nini ezo là que c'est déjà symptôme que oza la femme mari de nuit parce que mari de nuit ayaka na ba règle douloureuse makasi osanto comme na temps période na yo makasi mari de nuit et na mwana mobali ayaka na ba hémorroïde chronique c'est-à-dire osanti mokongono loko les okatana ato travailler mingité mo santi mokongo na yo pasi makasi omela bakisi ya ndenge na ndenge otungola ya kotungola ozo bakisi ba suppositoire osalela bakisi ya ba expert osalela mais rien n'a changé mari de nuit babenganaki na kisi te yango mona kato omeli bakisi ndenge nini mokongo pasi esilaka yo te hémorroïde chronique etikala omeli bakisi ndenge nini barègle nozaka toujours douloureuse esalaka toujours avant koma période na yo faut sentir bapasi ezolakisa déjà que signe na yo ndenge ofandi ozolanda nga mari de nuit esi akomisa yo ballon na ye akomisa yo déjà terrain ya football oyo ayaka mpo na kobeta nini nde nzambe amoni alobi no akotiko na citation ya pasi yo te nzambe akotiko jamais na barègle douloureuse na bafaso oza na yango nde nzambe atininga alobi greviskene yebisa peuple na nga parce que phénomène oyo ezonyokola bana na nzambe ebele ezonyokola bachrétien ebele azo sambela mais makambo ezotambola te elakisa signe oza na mari to femme de nuit na basymptôme ya mari to femme de nuit akomisaka mutu solo okomona mutu azobima solo na nzoto asalela baparfum nyonso asalela baparfum ndenge na ndenge mais simbaka te oza combien de parfum utilisaka solo ngobima mari de nuit to femme de nuit ataka mauvaise haleine munoko solo mutu nzoto ezo ya solo asali ba parfum ndenge na ndenge ezo simba te parce que but principal na ezali a détruire yo na ndimite tango yozo bimisa odeur mobala kolinga tika na yo tango yozo bimisa odeur mwasa kolinga te a demere na yo ne akoya po a séparer bino akoya po a séparer libala na yo libala e marchete ozala bongo mari to femme de nuit ayaka pesaka ba solo na nzoto ozola nanga oza peut-être na amina yo abimaka solo na nzoto oza peut-être na ndeko na mobali na yo semeki na yo abimaka solo na nzoto ezola que ça be fait déjà moto aza na mari de nuit to femme de nuit ayaka na plusieurs pertes blanches pendant bana basi on sentit bon moi si azobimisa ba perte blanche chronique ba perte blanche na ebele pe ba perte blanche na azobimisa mauvaise odeur. Tout ça, et c'est déjà signe. Il y a mari de nuit. Et c'est déjà signe, il y a mari de nuit. Parce que le but n'est pas détruire la vie. Le but principal est ailleurs pour détruire la vie. Ailleurs pour détruire. Il y a plusieurs sortes de choses. Il y a plusieurs choses que la moto n'est pas ça. C'est un phénomène en mari de femme de nuit. Il y a plusieurs de choses. Et c'est belé. N'a pas quelques conséquences aux femmes de nuit à Mimaraka dans tout le monde. Parce que ça, la moto, il y a sentir un effet. Mais ça, c'est un cara. Alors, non, et ça, l'autre côté, il y a une séparation dans l'ali, dans l'ingana, ça n'a pas de moi. Mari to femme de nuit na kata couple soka na kata couple yo kelo ka libosa me na kata couple amemaka début sexuel na kata couple okomona mobali akomi impuissant ozola nango za papa comme impuissant parce que bit na ezali a détruire libala na yo parce que mari de nuit abomaka d'abord mobali ko ya moyi soka resi ko boma ete akoboma spirituellement akoboma ba partie intimité na ye or li conjugal ezalaka béni par Dieu. Le nom moi ça comment qu'on tricher au Libanda à cause de nini mari de nous a commission faible a commission impuissant le nom mobile n'a comment qu'on tricher Libanda pourquoi moi si
pour ça que sepelisa mobile nous la qualité au moins mobile comme il pour ça vaut mieux à se faire la masturbation non au moins mobile zomi sepelisa yemoko lui pensait que comme il fait à ça la yemoko mais à ça la yemoko te à ça la ngona ba esprit au ça moi mobile zo na ngai on se vivre dans quatre vie en masturbation yo mi sepelisa ka yomoko oza moi soso la nangai yo mi sepelisaka yo moko il faut mi simba nzoto no yo moko pour se sentir soulagé peu importe oza na mobali na ndako mais oza soulagé soko mi simbi yo moko toi tu penses que tu fais ça seul osala ngo yo moko te ozo sala ngo na un mari de nous un esprit qui se cache parce que c'est un terme dans la langage oza moi na mbali soko koti bête na douche no ke ndoko sokola qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais pour ne pas peut-être dire pour édifier les gens? Mais tu sais toi-même, tu cherches à se satisfaire et yomoko ba besoin na yo pour permettre yo de se sentir kimia. Non, c'est pas ça. C'est pas ça. Et ça force ya femme de lui ko ezo benda yo. Ayaka na masturbation chronique. To sali délivrance à papa moko. Zaba pambola papa ne sikazali papa na bingai na journée prophète na benga le papa Matteo tenga na za mwana nzambe na sambelaka mais pona la bien la journée na ngai il faut na se masturber 15 fois ou bien 20 fois ce que ça na posa ya numéro ya papa on posa ya papa ngam na pension dira na bi lobela kombo na ngai asa na Paris na France zo na biso za ba pambole sikazali soko za na posa numéro obenga papa wana aye biso yemoko qu'est-ce que la vie avec notre Dieu to ça na papa de délivrance papa a dépensé ba mbongo et pas plusieurs serviteurs de Dieu ba yebisa somba boy asala yango mais rien n'a changé alors bana obenga liso mulite na kufa ka bongo. Et lorsqu'il y a un ngai, papa toko to no prière à 3 jours. To sala papa na prière à 3 jours. Oyo nzamba sali bona papa wana. Bandeko boza na posa numéro papa wana même na commentaire même na numéro benga biso na opesa ngo benga yemoko aza na France. Ayebisa yo clair. Ayebisa yo clair, a expliquer yo que non ça qui a problème tala makamni nzambe ya prophète Grévis ça elinga alors papa ngana journée il faut na se masturber plus de 15 fois parce comme da comme un niveau ya ko se masturber 15 fois dommage on lingara ba cité ba lingara yota parce que mari de femme de nuit a mis maka masque de veste on mona muto asana mbongo na ye asana bosui mais moi si moi linga ye ezate amemaka ba relation moko précoce c'est-à-dire yeba relation au salaire relation na mutuka 3 jours 4 jours relation kofi okolinga moi soko linga mobali bo umela kate une semaine sili soko mbala bimino asundolio asundolio oyebite pourquoi parce que but principal na ya ye et ça pour détruire vie na yo et to sali délivrance à papa oyo asa délivrer yo kabilo ko mari de nuit ba conséquence a même na kata ndoto mutu ya liboso a même ka stérilité nyonso za noko na yote stérilité nyonso eza papa kulutu te totika papa kulutu pa fan na kimia noko pa fan na kimia parce que le loko maka so mutu azobota te noko azobota te famille ozobosa na ya solo que mari to femme de nuit pas ça na capacité kanga mabota ya mutu parce que mutu asa na mari to femme de nuit azobota te parce que amemaka stérilité comme preuve aucun lieu salisi examen aux bien mon bala salisi examen à bien mais besoin qu'on produire pourquoi à ça déjà na kati il veut que pour détruire pour se les a détruire foyer na yo parce que ce qui mon bala monique aux botate moi ça monique mon bala aux botate aux impuissants à salani moi ça qui les balles nous a détruit on a fait tout ça les services à maman moko mari de nuit à côté dans notre maman wana a sali 32 ans dans notre na ko biso porte d'entrée ni na maman wana kota parce que tant na ko biso porte d'entrée on comprendre que yo moko fungola ka ba porte pour mari de nuit aya a opérer na kata nzoto na yo maman o tanga bande kokola azalaki na taille c'est-à-dire azalaki na nzoto bande kokola na santé et il y avait un papa azalaki na quartier à quoi qui avait un vieux papa à chaque fois que maman so sokola mwana na ya mwasi libanda
papa nazoya oh chéri na ngai oh chéri na ngai ndeni chéri na ngai okomona mama pa zotinda ye yo yaka chéri na oye pesa chéri na mbongo mikate papa nazo 1000 fois zo pesa oh nzoka mbongo papa nazo pesa et ça déjà mbongo à d'autres papa nazo pesa sans le savoir ba parents aussi ba lia mbongo à d'autres no tongo zalaka mukie lelo mari de nuit abala yo oyebi te que si akoma ko réclamer yo parce que ba parents na ba lia mbongo à d'autres quand on sort la délivrance à maman oyo ne esprit sur le banakata nzo de lobby bozo ni selanga mbongo na ngai d'autres na pesa mais tout le monde ngolus tala mutu aza na États-Unis biso toza na Congo tosala délivrance et c'est ma toute première fois de prier pour ce mutu aza musika na téléphone akuyi d'esprit komi koloba mobile na komi kolenga wi papa nazoyoka na somo na nzoto mari de nuit azo réclamer mbongo na ye abane kopesa ba 500 ba 1000 fois par maman na bango c'est-à-dire apesa déjà mbongo na dot il y a beaucoup de mamans peut-être yo zolanda ngai oyebi nini mama na bino sala pona yo bambongo mama na bino lea bato moto na beto na nzoto arata yo makoma d'esprit aya kota koma ko déranger libala na yo akoma ko déranger foyer na yo ça dit tango mama zo sokola mwana e oya mwasi mwana oya mwasi bato bazolula ba partie intime na ye parce que mari de nuit porte d'entrée de ceux qui a lulika nzoto na yo yango na zo bisa yo zola na ngai oza ser peu importe oza mopakano mais habillement de sala okota mari de nuit na kata nzoto na yo ozola te la nzoto tiki tolo libanda qui lesbienne bozo vivre na ngo qui pédé qui sodomie mwana mobali ozo bimana mwana mobali ozo batike ozo fungo la porte pour femme de nuit ou bien mari de nuit akota bana coopérer qui lesbienne qui Karine ou bana ko réunir oh Karine nanga eh ma chérie Karine oyebi. Toi tu penses que tu es seul? Non, c'est un esprit qui est derrière. Habillement ma belle la kapé mutu mari de nuit à côté la carte habillement. Ya misatu bilia ya mbongo mutu olingi mutu te mutalingi olingi na oyete mozoli ya mbongo na ye. Olie mbongo à combien de personnes oyozolia? Yo kanisi na china kaye. Non, un esprit esi abimaka na yo. Obima na nganga. Ofungo la porte d'entrée. Obima na mutu ya mfoka ba esprit. Obima na pasteur oyebi. Délivrance ya mutu na ebisaka bato clair. Ya une maman benga za na Hollande bi papa makambo lobi eza ya solo alobi ngai ndo so mona nga awa. Na salaka soki na lali na butu. Pour ça que yo sepe ya ko sepe na mobali na ngeza la raté. Ne se sentara déjà le roi mobali moko déjà butu ya kamatenga na nzoto makamno se c'est sili. Alors oui papa, j'ai appelé un prophète et il lobi sinela ba photo no ndenge osani. Sinela na tala siko na checker na tala place nini mari de nuit afandi. Maman, mari de nuit c'est esprit. Peut-être sur la nanga yo posala ngo tinda photo. O sa photo no ya nzoto no so o filma ba partie intime o tinda la pasteur. O tinda pasteur. Osolanda ngai osoba photo no se filme otindela pasteur o pasteur tindelanga pasteur asenga ba photo atala ndengo zali tselani tindelanga ba photo pona atala place ni esprit zali mama esprit ebimaka na pasteur na photo te esprit ekimaka kombo moko za kombo na Yesu Masia na tomo na lelo na ekosa la publicité à prophète Grévisté parce que ngai sans Jésus je suis rien na ekosa la publicité à kombo moko kombo elonga ka Satan za kombo na Yesu Masia kombo esilisa ngala ya Satan za kombo na Yesu yoso la ngai ba mari de nuit si bakanga nzoto na yo ba mari de nuit ba komiso lié ça d'attente na bango tika ndenge na zote ya siko Yesu akufa kase kwa kaza na bomoi ame ma délivrance authentique na kata nzoto pe na kata santé na ame ma stérilité na lobaki moi ça zo botate mbala zo botate keba stérilité nyonso ezaka bando ka famille. Mari de nuit a mis ma stérilité, a mis ma canine. Mari de nuit a mis ma canobaki impuissance sexuelle. Faiblesse sexuelle. C'est-à-dire mon bali a comment impuissant. Quand on a impuissant, moi, produire aux alatés. Mari de nuit a mis ma kato femme de nuit a mis ma kalibabe na kata via mutu. Combien de fois balongolo musala? Combien de fois bengano musala?
Beaucoup dans la 5, beaucoup de dossier 4 basu soit raté. Est-ce que tout n'a raté pourquoi? Et ça qu'à nos côtés. Femme de mari de nuit a même à Kaliba ben à sa vie à moto. Même na kata relation intime. Au comment la relation est où mais la kate. Relation est produira kate. Mari de femme de nuit. A même à Kaba effet wana. Mari de femme de nuit. A même à Kaba blocage sur son component finance et comment par terre. Aux alaka mutu munene finance et kanga mayo. Mari de femme de nuit même à blocage. Parce que le but principal il vient pour te détruire. Rôle batine de lieza pour à détruire. Rôle batine des pour à bébisayo. Nenza batine ngai. EHP Media. Alobi kende. Kende kolobana EHP Media. Yango na so pambo la bande ko nyoso batia ka vérité na kata chaîne EHP Media. Parce que EHP Media eza chaîne ya makaba sala nzamba za sérieux pe basala nzamba za logique. Na so yebisa yo peut-être au comment décourager. Au bebisa au dépassant bon ebele. Au kuta na ba problème o esimba kate chanza kate. Nzamba tinde ngai. Alors bi gratis kende koloba maloba oyo. Moto akoza la toucher. Oza waliba no tambola kate. Combien de mbanda mobile nazo zwela yo. Soko tali mbanda yo leki na nyoso. Oleki na nyoso mobali tala mwasi yo manda kezwela yo soko mitali yo moko oleki mais pourquoi bazwa ko bambanda mari de no me makaba bouton na nzoto femme na mère ba bouton na nzoto ato pakola ba kisa ndenge na ndenge bouton si la raté et ça est fait à mari to femme yo zo la ngai il y a plusieurs choses peut-être na ko lo bongote pour na temps osala maka musu elekela yo comprendre kate au salam mobile le côté mbala benga oboka bwana ko bote za pasi ko bima ko zwa za pasi moi on s'en sortir exacté tout ça et ça misala ya butu ya diable au diable ça na posa a paralyser vinayo nzamba mone ngozo lela nengozo ne ko manzamba moni ezambati ningai le grévis kende va prêcher la vérité dire la vérité aux gens. Yebisa ba ke na tinda ke bo ba fina ba ngekangula ma tangu yo zolela bando bazo beta maboko tangu zolela bat bazo sepela tangu zonyo kama bat bazo sepela non et comme il peut temps yo sepela banguna na obe ba bebalela et comme il temps yo beta maboko banguna na obe ba koya na se parce que au même la citation peut-être yo ça a 10 ans 5 ans 15 ans 20 ans comme cette femme elle a souffert pendant 12 ans moi na moi je a dépassé nyoso za kile na minganga mari de la bengana munganga bengana mari de nuité mari de nuit qui m'a kombo moko le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Oza mwana nzambo zolanda de partout. Oza na ba symptômes osokola lo santa ko santa de la mwana mobile. Bana ba bala raté, bana ba bala raté. Bana ba bala raté. Bana ba ko zo di bala malonga te. Okoza za na poto za na kin. Oza na poto mozole nozo souffrir. Mutu fa baza mbongo uta kin bati lo muta poto pour vivre. Non. Non. Il est temps que Dieu apporte la délivrance dans ta vie. Je dis, il est temps de ta délivrance. Il est temps où Nzamba s'est décidé, allons la plaire na yo. Nzamba s'est décidé, allons la souci na yo. Nzamba s'est décidé, allons la yo parce que amoni lo lenge ni yo zonyo kama. Nzamba mo lo lenge ni yo zo souffrir. Nzamba moni commande bat bazo chula yo. Nzamba moni commande bat bazo seka yo. Nzamba moni comment zo vivre la vie moko, ya sonne vie moko par terre. Et Nzambati Grévis va dire la vérité. Parce que la Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Isa ebele. La première partie de Kolo Belango Lelo, na ba makambo oyo. Mari to femme de nuit, asa esprit ko sepela na moté. Kolo ba kana fa nga ngo non. Parce que amemaka kindumba moko, amemaka impudicité. Okomona muntu na ndumba te, mais akoma na kindumba moko ndimaka te. Mari to femme de nuit, soko bali moi sur asana esprit. Asana mari to femme de nuit. Soko sa une relation. Ba esprit na zaka communicable. Yango mona mutu bando linga moi si na vinu masali sote. Bando kutana mbali na makamno bloka. Osala mutu banda ko sala, banda ko sa sorti. Bando linga moi si wana makamno bloka, est-ce que mitunaka? Bando linga mobali wana makamno bloka, est-ce que mitunaka? Tout ça est un phénomène ba esprit wana. Ma sœur, mon frère, papa,
Maman, kokanga mabokote. Il est temps. Ya koluka délivrance sincère na yo. Il est temps. Nzambe passe lo bikaba. Ce qui va tout muso bazo benga biso et ratakate papa. En tout cas papa prophète na nzambe lo sa biso. Dans la bingam na sala kate mais c'est Dieu qui fait. Mais s'il y a des gens qui témoignent, mais pourquoi pas yo pour témoigner? Oh, komitana yo potato la nzambe. Ozora nange komitana yo ma sœur. Ozora nange komitana yo papa. Et komita o vivre le boko na nzambe. Et komita o palper gloire na nzambe. Et komita yo pe o témoigner nzambe. Yango na solo bana kola mosako na nzambe. Lokola prophète de Dieu na so annoncer na ba problème zo tungisa yo, lelo za fait na yango. Parce que la Bible dit les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous les verrez plus jamais. Na so bisa esprit bana kolelisa yo. Esprit o kanga zoto no pobimate lelo no mettre fene ngona komuna Yesu yo zora nanga yo ko benga biso yo za toucher na message o benga biso na numéro o plus 243 97 40 16 724 nebi ke numéro ko sala affiché benga biso benga prophète Grevis plus 243 89 62 55 846 okozonga moko personnellement na WhatsApp et to ko kota service na makango la vie na yo. Ton conseil le service sincère et vie na yo et cause a changé. Nzambe alola a cause ngati ko sala bola. Tika nzamba alola, nzambo nazo sambela a sala bola, pe nzambo nazo sambela a kangola yo. Nazo profiter ko pesa merci, pe ko passer message oyo. Na bande ko nyonso oyo base peli d'abord premièrement ko sunga musala ozo sala bande ko basala kabiso bola. Même na bana minga zo beta sete po na bana oyo tozo kamba awa na koninga soki moezali papa dede Alex biso ba mbetu wana tozana posa ba mbetu marque ba mbetu to moni a po na bana bazola na mabele bana bazola na ciment to la bino autrefois ba photo ndenge bana bazola en tout cas ça la biso pasi na muke obosunga kabiso nde to sunga bana oyo nzamba pambola bande konyos oyo nzamba pese volonté kosunga atala kate waza famille ngate na salisa ye tozana bana ozo kamba j'espère to la bino ba image nyonso clair zama pambola famille et HPC kabozali ezala maman ezala papa bozala béni pona souci bozala kanango toujours ya kotuna kabiso pe souci bozala kanango nzambe na biso apambola bino parce que to lekala awa à cause de bino soki bosepela kana biso te mais to lekala te zama pambola bande ko nyonso bazala kapena na sima ya caméra o bayaka même ko kita na église et sika bana wana bazali bazoka image parce que mona ka totela kabino ba image claire. Papa de Alex akaba image omona ndenge bana bazolala na mabele e osala biso pasi na motema oza mama moboti na yepa na yo mousse oyo eza $20 pamba moko eza $20 $25 so consommer la biso ta 3 ata 5 ata 10 mousse ya pamba j'espère ba kona so omona photo ya mousse wana eza faux prix et nzambo tozo sambela nzambo asali ko na se akozanga te comme mbola mo likola vina yo. Soki ozana motema mawa ba feti yango tozana bana tozo bokola ba fele yo kolia soko osunga ne fiska ta na loso ata ne fiska ta papa na tinda ta jina nga moko bana wana ba mela le kumu ekozonga pa na nzambe e nzambe akozanga te kosala yo bolama nzambe apambola yo ezia bino mosali na nzambe les prophètes Grevis et ratakate de l'église temple la reconnaissance yo muto za touché yo muto na poso mona nzambe nanga yo muto poso décider pour la kosunga bana oyo tsaka loboko na mbali likolo sikozali nazo sambela pona yo nzambo abenganga nzambo apona ngai nazo ndima Seigneur Dieu ezana mutu moko te na sambela pona ye yo tika ye bongo bande konyoso bakobenga biso baza incline na ba mari to femme de nuit bande konyoso bakobenga biso mais pona ko soutenir bana oyo pesi biso nzambe na lingi Seigneur Dieu bazala béni na lingi makam na bango efungwama e banda ko marcher Seigneur na sambeli pona couple ya mama EHP na lingi esika mama zali na papa bazala béni ba pambola mana kombo na Yesu e na pamboli équipe nyonso ESP Media o ba yambaka biso awa tozaka na makoki akopesa bango te ba yambaka biso pona musana yo évangile te eteyama c'est netika bazala béni
lokumu ezonga pa na yo. Napamboli mboka na biso Congo, napamboli tous les Congolais bazali banda mboka na biso, partout balandaka biso bazala béni. Oza na posa mokanda pesi ya mokanda, oza na posa libala pesi ya libala, aza na posa musala pesi ya musala, aza na posa abanda ba business zambe pesi ya finance, azoluka kobota pesi ya ebana na kombo na Yesu. Tika nzamba lola apambola biso. Ciao. La chaîne qui vous édifie.